le leur, moi ça y est banni. Maman a commis côté les ma. Maman a commis moi aussi à le Koumou. Et le 8 mars, va reconnaître en mokili mobimba. C'est que maman Moulunda Bandaka Likambo Oyo. Natangouana. Na 1921, nani yango. A kokaki kondi ma passi. Bakangi mobali. Akei na prison. Yatikali na bana na lingomba. Sa maman Moulumbe lingombe tele makite. Mais abattez-les lingomba. Si les lopé. Continuité à œuvre à maman Moulou. Ils ont continué. Tout ce qui est maman Nyon, soit à Dengami Kazali, moi, à maman Moulou qui a wanga Nzitani, soit à la Kimbangiste. Oza la Kimbangiste, maman Moulou a yambaka Moukignon, soit à Zali, maman à Mabota. Toya to mataka mbele le 26 avril, photo pesa papa Simon qui m'a ouvert à Maboko. En tout cas, pour la Kambotelle le 27 avril, toujours sensibiliser ma casse. Pas maman n'a pas gêne. La moukali kambo ya bateau de pêche. Pas maté moukonja boula zo beta sete. Nani kambo ya bateau. Nga moutouna na pesite. Nga ne moutouna na zo recite. Tous en a souci. Tous ou a récit. Tous pesa nous amène à biso $10 pour na bateau de pêche. Pour na likambo itali 2000 francs ya port. Ba mama, to la mouka. Mingi ebele na to pesina nous 2000 francs te. Tous pesa 2000 francs. Pamba te bato tie zo longwa kune ko koma mamoko na pao ya biso moko keke ne ko fute la te tutu na ba jeune ti bange bunge komi la sa penza te toza ba mama ko bandana e sale ni na biso e lobelie la te ni abera te sa sa wa lobi boye ndolanda ki boyembi bo kumi si pona bato ba ba pe ba lobi ba ko ti ka te ba ko landa malembe malembe ba zo ko zabino ki sa sa ye vraiment ba maman tout ça l'effort ngala si na petit déjà alors nazo pas encourager que ba maman mousi souba fait ça parce que vraiment ezali elo ko moko ya ya motu ya mingi eh $10 à papa si na pesa ti $10 na ngai crise moko ko ya na motivi crise wana ko zala ke donc papa ne mtu ako protéger biso na bato wana tant to bana ko sala ba mbis ba tout souba ko zala ba nzala kasi biso ba kimbangi cette rokufa nzala ke ya wana ke ngai soki papa senge loko na pesa kambala moko pote na bati la libota na ngai pe famina nga ba kufa nzala tu oya zana na ko lala la muka ema kambu ya bato de pêche biso ba mama to za ko bunda ba pesa ki batata me batata ba koki makambu te omoni makambango egalita ngonde ya nguyu ndelo biso ba mama to zu yango kalateli kambo eto zo silisa yango biso ba mama to zu yango vraiment en main ndenge papa le chef spirituel aza ko senga biso tango nyoso to tonga to sala to komona bipai to za ko kende ya mwana batata vraiment na minimiser bino te me biso ba mama to zu likambo a main Tomata ebele, oyango ndezali kado surprise otobongisi ona Yahweh. Ngonga ekoki mutu nyoso alamukala pogi biso ba mama le 27 tolingi to pesa papa bato ama nyoso oya komisina no kombo te akomisa kombo po bato de pêche ezali matata donc le 27 avril bato na biso efo ekoma na libongo na mwana ata mwana muke akomisa kombo na ye na $10 pour na bato de pêche sa papa soni te mama mwelu toujours avant Amen. Saint-Denis Boticali, puis ça déjà te remonte sur quelques places. Il y a
au bateau. Un bateau. Bateau pour quitter ma lembe. Bateau, ça non, y a si, t'as pas quitté ma lembe. Et c'est une bonne équipe.
Je suis un peu plus de la vie.